na masolo ya seyanzete. Na seyanzete nde to pema na ye. Na seyanzete nde to swaba mumi. Na seyanzete nde to lala ne topo. Na seyanzete nde masolo pati. Limbisi, aux gens montrent dans la couleur papa. Mais radio du sud est allé brancher. Mais oui, puis y a un groupe qui n'a pas de la gare à la cachanda qu'on a. Ma souhait qui toco, mais quand on dit ma maman, dit Mélangaï, radio du solo, ils en a top. Mon côté. Radio du solo, fin caca. Radio du solo, oui, toi, bana, ba, moi, n'a pas. Merci Ibandeko, Radio Li Solo toujours ma solo ya kati esika o Ibandeko lelo tozali na esengo monene ya kosepela arrivé ya président et président Nabiso, président ba congolais, président oyo ba congolais balingi oyo ba ponier na kati na Congo ezali monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba ye ebele ebele bandeko na kati na Kinshasa na ngonga oyo 20h bandeko stade le stade de martyrs bandeko ezali ya kotonda na ebisyon na nenga kosakana te batu balobi ba kokende te yo kanze muna bango toko kende te toko lalawa Babo mabiso, ya titi ya longa. Ya solo bandeko batunyosu balobi bako kendete. Esika na bango bako mema Tshisekedi wa Mulumba. Na kiti na ya bokonzi pamba te. Peple mutu avotaka. Ezali ba parlementaire te. Peple evote eten Tshisekedi. Pa de eleksyon na kati na Congo. Esika otolobi. Eleksyon ezali te na kati na Congo. Peuple congolais ozali kobanza ke élection ezali na kati na Congo ezali nkoma Etienne Tshisekedi azali eli président de la République voulu ou pas Hippolyte Kanambe basaki ezali kokangama bande koma yelete oyo alingi liwana yete aluka kokende ko se retrouver na Zimbabwe na Singapour, na Kuala Lumpur, na Uruguay, na Paraguay, na Venezuela, na Peru, na Beru, yoka bakomo. Oya lingi akene kore ko se réfugier bandeko, na poto ba combattant ba kangi poto. Pas question. Bamboke tikali. Okay na Lituanie, kende na Lituanie kuna. Kende na Nastoni kende na okuna Nastoni kende na Latvia kende na Kaliningrad kende na Chili kende na Peru kende na Uruguay kende na bamboka kaka bakote kuna ba Venezuela ba Chili ba Paraguay ba nini bamboka wana ba kende kaka soki na ba Ecuador kende kaka ko se réfugier kuna lelo esika ezali peuple azane sengo toyokana numbula matari général le ko wele esika oya ko s'exprimer et pa ba congolais sentiment na ye na nenge peuple et ami président na ba na kati na Congo toyoka général Kawele kata moto e boto matonda mingi papa desve pelo sako na bande konoso na radio na biso résistance Radio TV du solo.com vraiment le long moto oya kondimate azali ndoki na mukila na maseke parce que nazali na ba image deja awa na ndenge ngana bino toza ko solo la na ba photo oyo ba timbi na lobi na bino ke na Egypte e kosa bato batondi kotonda na stade Kamanyola tilibanda nazala ba image ao oa tete mba kota contact nangai na tindeli papa desve na kotinde loko mona ba image wana ezali somo ya solo papa nga na moni yango donc ezali kolekisa donc na moma oyo tozali koloba ezali na kelke bato ya PPR2 bazali na ngambo ya ibale
na banzi mikolo na minute ezali ko ya bozali ko zwa liste na bango boni oyo bakati si deja na après-midi bazana ngapo Brazzaville parce que ba epi ke ekoki na moment donné ekoki ko se barder na kisasa wana pe motepeli tala busoba ya Rwanda na kisasa akangi ba avion soto a destination Lubumbashi. Mais or, qui a évité que Tshisekedi est plus intelligent qu'il y ait, à s'allier contre tout, à tirer un tenaille, bas sous tout caboyé, un peuple et quoi il a aéroport et un jili. N'gaïna kolobanabino yo awa nazali moto ya IDPS. N'gaïna zali membre ya mouvement populaire de révolution, MPR, parti état. Ya kondo wazabanga. A koupa. Mais idéologie éthique la viso. Mais na mokola lelo na moya lelo. Le kola viso bata MPR to travaille pendant 32 ans. Ba bimisa viso na mboka wana toza libanda ya mboka. Moment oyo mwana mboka wa mulumba Tshisekedi azali kobunda pona ko récupérer mabele ba koko na ye. Soki na kelina sima na yete. Vraiment, il y a qui est dans le document qui est en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se congolais 100%, de père et de mère. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Ceux qui sont alignés derrière Etienne Tshisekedi de Mulumbate, Azali Rwandais, il faut que tu aies la moto, tu aies la ou bien Azali collabore très, tu aies travaillé pour un régime qui est Hippolyte Kanambe. Ngaina ko lobana bino nazali moto IDPST mende mboka esekei na komi 50% de IDPS 50% moto MPR parce que MPR IDPS bazali bana mboka na ko soutenir mwana mboka papa Etienne Tshisekedi Tshumba moto nyonso tu oyo akolanda papa Etienne Tshisekedi na Mulumba te azali Rwandais ou bien zali collabore très très. Ndekode SV na bazi bokozwa bilili na minute pe ba seconde zali koya parce que nazali kozwa ba information seconde par seconde minute par minute na compte nanga ya Twitter motazali sur place alobi moi ekutu asimba même ata téléphone na ezali te patine nanga ba message parce que le moto eza ya kosakana te papa des papa Kawele, na lina confirmé que Mambolobe est vrai. Parce que nous avons la première image, c'est impressionnant. Merci. Ok, Matondo. Yango la lobby boy. Banzi, élection ici et si li. Élection sa li sous-souté. Et potika la rapé kosa la mali sous-souté. Le 6 décembre, Etienne Tshisekedi, Wabulumba, président de la République démocratique du Congo. Tous les Rwandais, les étrangers, Mouma Yango. Dans le vide, que dans quelques minutes, quelques secondes, Bozali Koza liste, il y a Bato Maganga qui a perdu, Bazali la Katia qui s'assaté, Bazali Ngambo et Brazzaville. Voilà papa DSV, information, on a Zanango, on a minute, on a seconde, on a compte, on a Twitter, on a Batinde Ngaï. Malokombo Kabino. Et bon, ton papa Nabiso, général Leka Wele. Moto na mapinga esika oto zali ko sepela biso na bambula matari esika oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba président de la République démocratique du Congo esika oyo banyangala kata to bambolombolo bango nyonso tu basakoshi na mukongo bakokende wapi na Venezuela to na Paraguay ndeko na nzela ya telephone tomoni yo kombo pe esika zali ko benga na intervention na yo eboto Matondo Matondo yenge losako na bana mboka nyoso ba zai kulanda biso na ngwa oyo ngai komona ngeza linde komboli pasa na yego benga parti a London. Alors vraiment ezali sengo mingi koyoka lisusu nouvelle ya papa na biso tozalaka na ba radio to kritika ki to lobaki o to reto loba mais to yako zonga sima to komona ke soki biso ba kongole to sangani te vraiment seke to toyebi loko tozali ko sala te na moto azali ko kenela nzela ya nini na oyo aliko kenzela ya songolo esengai kaka to sangana tozala na bomoko bomoko yango yango lelo yo papa na biso Tshisekedi azolakisa yango na kata mboka en tout cas nga na yeko belela esusu
bano nyoto zobe nga bana ya bilembo, biso nyoso na sima ya papa wana. Tope saye maboko, to sungaye akele liboso, pona tolo ngwana bosambo oyo to nyoko minango mbula na mbula na kati na poto oyo. Tukukiri suko zonga wamboka na biso te, pona susi ya likambo yo. Alo likambo esila inifa potut, biso nyoso inite liloba moko na sima ya chichi, pona kukendogo sili sa masolo inifa potut. En tout cas, papa nanga DC matondo, matondo na ba emission ya kitoko, matondo na musana ya kitoko, o na yaki na loba oya nga sete yango wana, na yiko bele la bana nyoso oyo ya bilembo. Bandeko nyoso oyo mdenka yo loba ki ya ba mizilema ya ba kretien nengi papa mswa otole ka otolo ba, toza la bomoko, to tikana no ba, ba bitumba na biso msuso toza nango, to kende biso nyoso po to sikwana mboka na biso po, susie zaka ka moko, Congolais azonga na mboka na maboko epui to ye bana okeni liboso to ye banini esengeli biso tosala ba Congolais mpona bolamu ya mboka na biso matondo eboto papa na biso lelo ezali esengo Étienne Tshisekedi Ewa Mulumba, le président de la République démocratique du Congo. Nabanzi Ibandeko Oyo Bozali Kolanda Biso, Lelo Ezali Esengo. Tous les vrais Congolais, tous les Congolais, Oyo Bozali dans les vrais sens. Hollande, Hollande, aussi porté Étienne Tshisekedi. Wa Mulumba, président élu par des peuples congolais. Nakati na mabele na ye moko. Mabele na ye. Yabankoko na ye. Aye po na yo nangai. Aye po akimisa abatu nyonso oyo bazali ko détruire. Peuple congolais. Ozanga ki mabele. Ozanga ki mboka. Okoma ki lokola étranger. Mokolo mwalelo, impact ya somo na kati na Kinshasa, opesi mbwa, mbwa kimi. Olakisi nyao, nyao aseki, bandeke bazali kopumbwa na likolo oyo mwanjelu, oyo nzambe atindi na kati ya RDC. 3FW Radio Television Lisolo, na emission na biso kitoko oyo tomesana ko Pasola mpoke na masolo na biso ya sianzete Tole kanali susu epa ya papa na biso odon pambu bandeko Lin na biso zali ya kofungwama Lelo to zali ko sepela mpamba te Mbotama ya ba kongole ba azongeli mabele na bango Mpamba te Étienne Tshisekedi na kat na tere Batu na yebi sibino full oyo Nanwe salama te Ata kutu batu ba lekani ba panzi ba mbongo Nanwe salama full wana te ba Kabi mbongo te, ba kabi ba triko te, ba bengi ba izina ba bulali ma te, ba sali eloko moko te. Mekaka na liloba, fulu batu batondi, ba siporte Étienne Tshisekedi wa Mulumba, pamba te ba ebike, nanzela na e azana bosolo. Toke nepe papa na biso odon, bisengo na bisengo, kuna na Kinshasa, bisengo na bisengo, kuna na Kinshasa. Papa Tshisekedi ye aye lelo bisengo na bisengo kuna na kinye bandeko ba misusu ba lobili susu yoka ba voix lelo ba voix ko kauka biso pona ko yemba lelo boko usuka Tata Tshisekedi nzambe aponi asalela ye nanzo tope na motema na yo mobimba nzambe aponi yo Papa Tshisekedi sunga ba kongole na kati ya pasi Barwande batondi na kati ya kongo na bis benga na bango Oh, siko balobiki Marambo eza esengo pe kitoko solo bandeko Toke nepe papa na biso odon pambu Toka lisusu esengo na ye epayi ya bandeko na ye ba kongole eboto Eboto DCV Franchement, lelo eza esengo makasi. Pourquoi nga lobi esengo nanga ekomi susu makasi? Intervention ya papa ya biso na bosani kombo à Londres, il fait ezala ki aza combattant.
intervention na ye na ya papa Kawele esali penza ki na comprendre sikoki tokomi kofungola mitema pe tokomi ko comprendre makambo desive na ko solo moko sincérité ya mutema ya mutu ndenge que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. L'homme qui a la conscience, qui a été là, qui a été là, qui a examiné ma cambo, qui a été là dans la vie, qui a été là dans le projet, qui a été rectifié par erreur, qui a été dans un langage tel que, qui a été là. Parce que tant que le lobby, on sentit que, courage, il faut comprendre que, vraiment, bitumbo to raka nango biso na biso incompréhension que nyaka entre biso na biso ba congolais vraiment to komi ko laver yango ici c'est mon galoba bi vérité yaka na escalier le côté qui na sincère.